Bangolama yonto zingolu lokola biso ya kozala lisusu na tango malamu en présence du Seigneur. Sepela zwa tango yako sepela po Nzambe azalaka Nzambe na timidité te, molimo na Nzambe zaka molimo na esengo yango bazali koloba bozala toujours na esengo epai na apôtre Paul tango azali kokomela ba Thessaloniciens azali koloba bango bozala toujours joyeux yango nde eloko ya malamu eloko ya mutu ya pona tina na biso lelo to sepeli lisusu kozala na bino elongo po Nzambe nde azali kopesa biso batango oyo Nzambe nde azali kopesa biso bangonga lokola boye koumela en sa présence sepelaka kozala na présence na nkolo ezala eloko mosusu te eleki kitoko makasi koleka kozala na présence na Nzambe ezala eloko mosusu te tiaka moto à l'aise kozala na présence na Nzambe na sepeli na biso bino pe bo sepeli na biso tala tina Nzambe akomisi biso basanga bandeko na nzela ya émission obolingaka mingi un instant en présence du Seigneur Jésus-Christ. Zala mulandi ya émission oyo Nzambe soki alobi apesa yo tango yako landalité à travers l'émission oyo sepela yeba keza na pambate eza hasard te eza pe coïncidence te lokola na kuta na émission eza kaka coïncidence te eza ba makambo oyo ezaka te na vocabulaire ya Nzambe hasard ezalaka te na vocabulaire ya Nzambe coïncidence ezalaka te na vocabulaire ya Nzambe donc soki Nzambe apusi yo na présence na ye ezali po amonisa makambo ya kitoko ezali po amonisa makambo elinga maka oyo ebongi na lokumu sepelaka koumela na présence na Nzambe soki Nzambe apesi yo tango ya kozala na présence na ye kolemba te po Nzambe azalaka kitoko makasi ezalaka elengi koyoka Nzambe yango sepelaka kopesa Nzambe litoi sepelaka Nzambe nde alobelaka yo olia kokenda risika bato bazoloba ba discours ya makambo na bango ekopesa lobi côté ba discours ya ba voyage na bango ekopesa lobi côté makambo ya famille na ye ekopesa lobi côté seul la parole de Dieu qui donne la paix, la joie et la tranquillité na banzela na biso. Olandi moningami mo santu. Ah boye. Tikaite oya yo nyonso ozali ko sala ekende liboso oya yo nyonso ozali ko sala emona bo fuluki bo fungwami bo tombwami na kombo kitoko kombo etonda na nguya kombo ezangela côté le nom de notre Seigneur Jésus-Christ Dieu ndimaka yango ndingo zo ndima yango ba déclaration tozali ko sala ozo komona pe makambo na ko fungwa mabango ozana souci moko bolika mongeza kutungisa motema na yo ndima itetango na kutai na nkolo malobe za ko bima ba déclaration eza ko bima monoko ba sali na Nzambe ekokomela yo ekosalemela yo po yo ozwi motema na yo mobimba opesi ozwi litoi na yo opese pa na Nzambe solo yango okomona ndenge tozali koloba toloba ngo lisusu po kota otina mikuwa soki ozana présence na Nzambe ndima ete o Nzamba kolobela yo ezali pona bolamu na yo o Nzamba kolendisa yo yenda bondisaka motema na bato yenda konsolaka mitema na bato koleka malamu e soki Nzamba alobi likambo ekomona bikamwa okomona bofungwami okomona botombwami okomona bomoi na banzela na yo po alobi na Marie na Marthe tango bazali kokenda na nkunda po asekisa Lazare abi nazali vie pe la résurrection olingi obika bomo ya solo ya kitoko yaka na nkolo olingi obika lisekwa makambo ekufaki na bomo na yo yaka na nkolo
okomona lisekwa mosala na ye ebebaki yaka na nkolo akosekwisa mosala na yo makambo na yo ezalaki akolala yaka na nkolo akolamusa makambo na yo sante na yo ebebaki okimi komitala yo moko ye nakomi aboye yaka na nkolo akozongisa yo sante kitoko ntango oyo Jean azali koloba na moninga na ye Gaël Salbi, je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme. Kolo azwa lokumu. Ozomona moninga mi. Donc ndenge kaka âme na biso ezoko prospérer kati na nkolo oyo akotisi biso na maloba na ye oyo akotisi biso na ndako na ye misala na biso et prospérer pe lokola santé na biso et prospérer pe lokola yango pe toki toke na ngambo mosusu Yesu azana ba disciple Pierre atuni Yesu motuna kitoko abito tiki nyonso tolandio nde tokozwa nini nzamba za malamu kolo ayebisi Pierre bokozwa bomo ina seko pe les centiples na ikeke oyo. Donc il y a deux promesses na baye balanda kankolo la vie éternelle toza nango toza rassuré déjà toza na vie éternelle pour tolandi nkolo tolandi ete po tolukie yende aluki biso aye vers biso abendi biso ayambi biso nde akotisi biso na ndako na ye noki te tokoki koluka ye tokoki koyeba nzambe te ezalaka bongo moninga mi soki toyeba nzambe mpo nzambe nde aluka biso aye na biso apusi biso epai na ye apesi biso la vie éternelle ne asuki wana te apesi biso pe les centiples ntango oza na bonne santé eza les centiples tango musala na ezo fungwama c'est ça les centiples tango kola zo pesa mayele na musala tope na kelasi c'est ça bo fungwami tope les centiples oyo kolo azali ko souhaiter biso to bika pe tozala na yango nzambe apambola yo nzambe atombola yo nzambe amema o liboso makambo na yo ozo sala ekenda liboso au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. C'est pe la ko betela nzambe maboko. Betela nzambe maboko mwa milolo esalaka bien molinga mi. Mwa milolo pona lokumu na nzambe. Oh, yo tombola kanani. Yo kumisa kanani. Oh, sepela na nzambe, kumisa ka nzambe. Abongi na lokumu. Nzambe alinga lokumu makasi. Soko za ko tombola nzambe. Ozali ko tombola nzambe na makambo na yo. Nzamba kusala pe ya minene nazo ebisa biso solo nazo loba makambo nga na bikela kangande ko na bino yango na lingaka pe makambo nga na bikeli be baninga nanga ba bikela yango c'est comme ça ozolanda moninga imo santu soko zo tombola nzambe na bomoi na yo ozo tombola nzambe makambo atezo le kamala mute ezala kaka na kati na ebikela makambo nazo le kanango eza vraiment makambo ya pasi mais ozokumisa kaka nzambe na tina na yango ozokumisa kaka nzambe na tina nango nzambe akufungulela yo oh molingami Jacob ayebisi nzambe wana azali kokende pa na laba ayebisi nzambe soki obateli kokenda na ngai pe kozonga na ngai nako pesa moko na zomi alobi na nzambe nzambe pe anote nzambe abateli Jacob akei epai na laba Jacob akobi epai na laba laba akomi konyokola Jacob akomi konyokola Jacob mais Jacob azoloba pe azotatola nzambe azala ngai longo ozolanda molinga mosantu nzambe azalaki na ye solo mais là-bas azali konyokola ye a changé salaire na ye 10 fois moninga mi mosantu mais
Jacob abandé ko tatola toujours na moloko na ye Nzambe azala ngelongo pe Nzambe effectivement azalaki na elongo po Nzambe abandonaka moto te Nzambe abandonaka bana na ete Nzambe abandonaka basali na ete atikaka moto iolela te abatelaka oyo ye azwi pe amemi na ndako na ye Jacob Nzambe abatelaki na banzela na ye ti Nzambe aye ko multiplier bozwi ya Jacob sima na ntango oyo là-bas ayaki po anyokola ye amene ye vidure mais lokola tiakeli na Nzambe alobaki te Nzambe akotikanga te e yambo alongwa na mabele oyo azalaki mpona kokende na mboka ya là-bas alobaki déjà na Nzambe soki okei nanga ozongi nanga e Nzambe akendaki na ye pe azongaki na ye bongo ozomona bandaki seze ebele molingami mosantu tozomona Job abikaki makambo makasi souffrance makasi maladie elie nzoto kasi abungisaki elikya te epai na Nzambe atalelaki Nzambe mokeli na ye aboyaki kotiola Nzambe po Nzambe aza moto te Nzambe aza Nzambe mokeli ata nzoto se bebe bande opola lokola mokuwa ezali Nzambe akobotisa mosuni na mokuwa wana c'est comme ça Dieu Nzambe asekwisa makambo oyo ebebaki na bomoi na yo solo lelo tozali koya kolobela lisusu na oyo tobandaki il persévérait en sa présence lololo ezali quatrième partie nde totangi na biso elongo acte 2 42 il persévérait dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Parole du Seigneur. Toloba ki boye molingami mo santu. Marche oyo ezali na mutu ya makasi kumona ba base oyo batieli biso na acte 2 42 l'enseignement des apôtres et zali na kati na yango 3 fils et 3 apôtres tozomona na kati ya enseignement des apôtres tozabongona Ruben mwana liboso lokola les yeux tozana Simeon mwana mibali lokola les oreilles tozana Lévi mwana misato lokola le cœur lelo tozali kolobela sikawa Judas quatrième fils Judas on a quatrième fils lokola la louange Dan oyo azali cinquième fils lokola la justice na Neftali oyo aza sixième fils lokola la victoire bango misato baza ko faire partir na communion fraternelle Zambe azalokumu donc communion fraternelle eza ko alimenter tope ezali alimenter yango na biloko misato tolobaki boye molingami mo santu la communion l'enseignement des apôtres ezaki alimenter na bana misato tope na biloko misato Ruben les yeux Simeon les oreilles Lévi le cœur
nde eteni wana to pe loboko wana liboso o ezali l'enseignement des apôtres wana tozomona Léa. Mais Léa ntango aboti quatrième fils o ezali Judas na Genèse chapitre 29 verset 35 azali koloba cette fois-ci je louerai le Seigneur. Totanga pona tina na biso Genèse 29. Et puis toko pesa tina ya prophétie oyo Léa azali koloba. Verset 35. Elle devint encore enceinte. Nazana, Genèse 29, 35. Elle devint encore enceinte et enfanta un fils et elle dit, cette fois, je louerai l'Éternel. Cette fois, je louerai l'Éternel. C'est pourquoi elle lui donna le nom de Judas. Et elle cessa d'enfanter. De Komulingami, prophétie Oyo, il y a Genèse 29, 35. Ils ont hasardé. Et Salamaki, Tango, Léa aboti, Ruba. Simba malamu ribe toloba ki wana les yeux. Aye kobote mwana mibale Simeon. Simba malamu mulinga mi mosantu Simeon wana les oreilles. Et aye kobote mwana misato Lévi wana le cœur. Nde mwana mi neita mabotami o ezali Judas abi je louerai l'Éternel. Et elle lui donna le nom de Judas. Et elle cessa d'enfanter. Zolanda molinga mimo santu. Mais, eloko e salami, eye pamba. Eza pambate molinga mi. Lelo tozali komona, moto, amonite. Mais alingi abana ko louer le Seigneur. Moto ayo quitté. Mais a sepeli abana ko louer kolo. Moto azanga na motema te mais azoko zwa plaisir ya ko louer. Nzokande moninga mi mo santu. Matthieu 12 34 balobi. Car c'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. Dès que mon balouaka na maloba, par la bouche. C'est par la bouche qu'on fait la louange à Yahweh. Or, pour mon alloué, aloba, maloba, oye, et tondi na moté ma poebima. Il faut moto wana amona na ino. Soki moto amoni na miso o ezali riba ayoki sango na nkolo o ezali Simeon abombi na motema sango na nkolo o ezali Levi nde akobanda ko louer. Maloba o to koloba na louange ekozala maloba o to moni o to yoki pe o to bombi na motema. Yango komona kolo azali koloba biso oyo tozali kotambola na marche to bandaki tango to komi esika oyo to fongoli lelo ko simba deuxième bras sur la communion fraternelle. Tozomona Judas comme louange, tozomona Dan
comme justice, tozomona Neftali comme victoire. Bangonde bazali ko alimenter le boko ya mibale o ezali la communion fraternelle. Tozolanda mulingami yango tozali koloba tango tozo simba Juda le azali koloba cette fois je louerai l'Éternel. Donc Juda azali mwana minei ya Jacob na Léa. Tango nzambe apesi miso lokola riba, tango nzambe apesi matoi lokola Simeon, tango nzambe apesi motema lokola Levi, nde maintenant tozomona louange ezali koya, ba hommage pona Yahweh ezali koya lokola quatrième fils, lokola quatrième apôtre. Donc tozomona na Juda louange, ba expression ya délivrance. Tant tozomona Juda tozomona délivrance. Tant tozo louer le nkolo ezali par rapport à délivrance. To pesa ndakisa mulingami mo santu. Libota na Israël bazui victoire elonga o nkolo apesa ki bango na kobimana Égypte po bakende vers Cana. Tozali komona sima na elonga pe victoire o nzamba apesa ki bango. Sima na kolonga munguna Pharaon, Myriam azui bande konae basi po banda koyemba loyembo po na louer Yahweh oyo alongisaki bango. Tozomona louange basi nde bazali kosala yango. Tika to bakisela oli komi moningami mo santu. Proverbe chapitre 31 verset 30 bazali koloba mwasi oyo atosaka Yahweh, oyo azana botosi na Yahweh, yende abongi na lokumu. Donc tozomona lokumu ezali koya kopesa maipai na mwasi. Mwasi lokola oyo azali koyemba ndenge topesi ndakisa ya Miriam azwaki baninga na ebasi po bayemba po na nzambe oyo amonisaki loboko na ye na nguya na ko délivrer bango na maboko na Pharaon na kati na Égypte. Donc tozomona la délivrance et pas na Juda mwana ya minei ya Jacob na Léa. Totiki David te nde moningami mo santu. David azaki pe libota oyo ya Juda. Tozali komona tango bakena bitumba devant Goliath. Israël na ngambo, Goliath pona ba Philistia pe na ngambo. Tozali komona kuna na sika na bitumba na lieu de bataille bandeko ya David balaki misato. David tang aye na bitumba wana akomi quatrième par rapport à bandeko na misato bazaki déjà na kati na bitumba. Nde elonga epesamaki epai na David ye oyo azaki le quatrième fils tribu de la tribu de Juda tant akiti pour a tikela bandeko na bilei nde aye komona munguna Goliath atelemi na mafinga pona Yahweh et tsaki kimia te na motema na David akei a petit peu à quoi ici moto na Goliath de délivrance pesamaki et pai na David. Tozolanda molinga mo santu yango tozali koloba tango oyo tozali komona louange les hommages et pai na David et pai na Juda ezali tango oyo nzambe esi abongisi pona biso apesi miso apesi matoi pe motema akoki kopesa monoko eloba te ba louange soki apesaka na ino biloko misato te yango ezaki lolenge wana ezali lokola tozokita na profondeur tobandi na Riba tokei na Simeon tokoti na
Levi pe tokoti na Juda bongo na bongo. Tango yo ozomona mokonzi Salomon azali komata na trône na ye, tozali komona abani kokende na premier gradin, deuxième degré, troisième, quatrième, cinquième, te akomaki na ngwende na ye po aeba na kovanda na kiti na kibokonzi. Ezali ki pe ezape kaka ndenge wana tozali koloba na etamboli oyo tozwi. Tozali kokenda profondeur en profondeur. Nzambe ayebaki tina nini asaki babiloko oyo. Prophétie oyo ezali kitoko makasi, ezali kotalisa marche ya vie spirituelle na biso. Yango tolobaki boye tant bazali koloba, il persévérait dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Ezali pour na biso tozala solidement fondé na base apostolique oyo bati 4 na acte 2 42. Pour vie spirituelle na biso ezala ko kemba, vie spirituelle na biso ezala ko ningana te. Motoyo avandi ici l'enseignement des apôtres akoyoka l'ité mabete, l'ité mabe ekoningisa été. Motoyo avandi ici la communion fraternelle, ma désir charnel ekolonga été. Pour koyeba ninyo ezali lisanga Juda aye pona ko talisa louange, c'est la bouche ndezali ko bimisa maloba pona ko lever nzambe yango tolobaki kolandisama Matthieu 12 34. C'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. Ozola na molinga mi mon santo ba louange to ko bimisango na maloba malobe ko bimala monoko yango esengeli te bakuta na monoko na biso ba santu maloba mabe na maloba malamu te. Source moko ekoki ko bimisa l'eau douce na l'eau amère te. Donc biso esengeli total sakaba action de grâce, ba louange, ba hommage na bibebu na biso maloba na biso otozwi na nzela na malakisi na nkolo otozwi à partir ya enseignement des apôtres ezomema biso pona kotalisa yango maloba wana otoyoki otomoni pe otobombi na motema to bimisa yango sikawa pola kotombola nkolo na biso to kotombola nkolo na maloba to kotombola nkolo na lolenge na biso akobika to kotombola nkolo na ndenge na biso akotambola na nzela oyo akotisi biso yango tozali koloba po biso tozwami na se na moi oyo mikakatano ekoki koya ba problème ekoki koya me biso face ya makambo nyonso tozali kokutana nango ba situation nyonso oyo tozali kokutana nango totombola kombo na Nzambe totombola Yawe na bibele totombola Yawe yende ayebi ako résoudre ba problème nyonso kaka ndenge tozali kotombola ye kaka ndenge tozali kokumisa ye kaka ndenge tozali ko rendre ba hommage à son nom akoyeba koyela biso délivrance. Tozomona Juda tango ali ko zwa ba hommage ya bandeko na ye ezaki po alongaki banguna na ye yende alonga na kulusu yende alongi banguna na biso apesi biso elonga esengeli totombola ye po alongisi biso yende azali molongi ayebi kolonga ayebi kobunda pe kolonga e akomisi biso ba oyo baleki balongi. J'aime ça. Akomisi biso ba oyo baleki balongi yende abundi ye mobali na bitumba mobali nda abundaka mwasi akendaka itumba te biso lokola église tozali mwasi oyo biso tozali ye wana proverbe 31:30 bazali koloba mwasi oyo atosaka Yawe yende abungi na lokumu tozali mwasi na ye
ye abundi alongi biso tozali ko tombola kombo na ye po alongisi biso akomisi biso ba oyo baleki balongi ozomona molinga mi mosantu yango wana esengeli na biso toyebana kozwa makambo oyo ba base oyo apostola batikeli biso kobikela yango na marche na biso mobimba tokomona résultat ya biloko oyo tokomona ndenge kaka bazali koloba tango oyo le disciple babandaki kobatela makambo oyo kodemere na communion kodemere na enseignement des apôtres kodemere na communion fraternelle kodemere na fraction de pain pe kodemere na prière bazali koloba nzamba banaki ko augmenter du jour au jour katina basantu nombre ya ba oyo balaki ko bongola motema tango oyo toali ko sangana na likanisi oyo na base oyo batikeli biso tokomona ndenge misala ya nkolo ekotombwama tokomona ndenge tokotambola na kobanga nzambe na somo na nzambe ndenge pe les apôtres babandaki kotambola avec les disciples na crainte pe tremblement na nkolo et na bongo nzambe abandaki kosalela bango bikamwa abandaki koappuyer mosala oyo na bikamwa olingi omona bikamwa na bomoi na yo olingi omona bikamwa na ecclesia na yo olingi omona bikamwa na libota na yo olingi omona bikamwa na banzela na yo olingi omona bikamwa na misala na yo kotala gauche droite te talela nkolo tosa nkolo ndima ayebala komonisa yo elongi na ye po yozwa bomoi na seko ndima oyoka ye po yozwa bomoi na seko ndima kobomba ye na motema kotambola na banzela na ye po yozwa bomoi na seko ndima kotombola kombo na ye na bibebu na yo po eza kaka ye moko nzambe na bonguya nzambe na makoki nyonso nde biso esengeli totombola nde okomona na banzela na yo ndenge nini okotambola de progrès en progrès na banzela na yo ndenge nini okotambola de réussite en réussite okomona na banzela na yo ndenge nini okotambola lokola moto aza délivré oyo aza na nguya oyo aza na makoki nyonso po nzambe azanga eloko te ozolanda molinga mi mosantu nzambe azanga eloko te yo ndima oyo nzambe azali kopesa na nzela na malakisi na ye tolobaka soki kolo a permettre biso tolanda ye na nzela na malakisi oyo apesi pe apemeli biso ezali pamba te ezali po biso tozwa nzela ya malamu ya kobika lobiko ezali kaka na nzela na nkolo lobiko ezali na nzela na moto te lobiko ezali kaka na nzela na nkolo nkolo po abikisa ye moko ayaka akomi liloba po abikisa moto eza kaka liloba na nkolo l'évangile du salinde ekobikisa eloko mosusu ekoki kobikisa moto ezali te eloko mosusu ekoki komema moto na bomoi na seko ezali te bomoi ya seko malamu olingo bika bomoi ya seko malamu bomoi ya libela na libela ya kitoko yaka salela nkolo tia na misala milongo oyo nkolo ali kopesa na nzela ya émission oyo un instant en présence du Seigneur Jésus-Christ tosa nzambe na malakisi oyo azali kopesa à travers ces tranches okomona makambo na yo ndenge kotambola makambo na yo ekofungwama makambo na yo ekokenda liboso molinga mi mosantu nzambe azalaka bongo sepela kozala mosali na nzambe sepela kosalela nzambe kosalela nzambe ezaka sans peine kosalela nzambe ezaka kitoko makasi ndima ozala mosali na nzambe osepelisa nzambe na kotambola na yo osepelisa nzambe na kubika na yo osepelisa nzambe na maloba na yo nde boye tozali koloba mpo na ntina na biso toali kolendisa biso na koloba boye makambo oyo ezali po biso
vie spirituelle na biso mobimba totambola na elonga. Vie spirituelle na biso mobimba totambola lokola bato bavandisa misolo na liteya. Tokobanda kotambola te lelo awa lobi kuna lelo la lisanga osali 2 ans okela lisanga mususu osali 3 ans okela lisanga mususu osali 1 année okekuna okisali 5 ans te ozoluka nini muningami na ba masanga ozokenda ka wana ko changer ba masanga to changer ba mangomba nanyo azoteya yo tikala na liteya o moni te solo onde liteya na solo tingama wana bumela wana salela mukolo na lisanga wana. C'est comme ça que Nzambe pe akofongola yo akomonisa loboko na ye nguya. Parce ezaka kande ba masanga comme tellement belé na se na moi moto aso ba te wapi lisanga malamu wapi lisanga ya nkolo bondela Nzambe. Nzambe soki apona yo pona maloba na ye apona ye po osalela ye yo bondela Nzambe. Nzambe alobaka telelo Nzambe alobaka Nzambe azali ko agir na bomoi na biso. Nzambe aza na bomoi bondela Nzambe tuna Nzambe lisanga nini ya solo ngai sengeli na umela pe na demere na salela yo. Les disciples lorsqu'ils persévéraient na présence na kolo ba sosolaki pe ba ndimelaki Nzambe na solo. Nzambe wana ko sala bikamwa ya solo o eleki bikamwa nyonso ezali moto alongwa na milili nde akota na pole moto abongola motema yango tango Pierre na acte 2 a telemi po aloba bazaki touché batuni Pierre et les autres. Que ferons-nous? De Pierre atalisaki ba molongo abi bozwa libati na kombo na Yesu Masia pona bolimbisi na masumu bongo bokozwa likabo na molimo monsantu. Nde tang banandi milongo wana nde tomwali komona bazalaki komata en nombre. Nzamba bane ko augmenter nombre de fidèles o babane ko yakat na nkolo biso masanga na biso lelo kaka bokauki na bokauki tozo demere na nini tozo umela na nini tozo persévérer na nini tozo kangama na nini bokauki na bokauki tozo kenda liboso to tozo zonga sima tozo kenda liboso to tozo tikala kaka esika moko. Mosala na Nzambe eza po ekenda liboso. Nzambe atambola kabongo atalisi yango na balolenge ebele abimisi libota na Israël po bango nde bazaka kitalatala po na tina na biso libota na Israël kobima na Egypte kokende na Kana banai kokende na tango bazali kokampe banai kokende liboso banai kozonga sima te yozo sunga sima po zonga wapi tokende de liboso kolo abimisi biso na bomoi na mokili abimisi biso na mokili po tokenda liboso boye senge na biso tobika toyebana kotika nyonso oyo ezali ba désir charnel makaniso ezali ya Nzambe te non wana euti epai na Nzambe te. Nzambe akoki kopesa moto oyo abengi na bomoi na seko makanisi ya mabe te atambola na banzela mabe te wana ezali Nzambe te wana ezali Nzambe te yozolanda molinga mosantu na boye nde tolingaki kosimba ndoboko ya mibale la communion fraternelle tobandi na Juda lokola mwana ya minei o azali kotalisa biso la louange lolenge wana nde tokolue
le Seigneur na tango yo to zui miso ya komona kolo pe matoi ya koyoka ye pe motema ya kosimba ye nde to kotambola malamu na koluwaka le Seigneur na kotambola na biso na makambo na biso na bizaleli na biso na elobeli na biso nde to bingaki to telema awa pona lelo to tia point virgule pona eteni na misato ya minei oyo to simbi lelo osepeli nde komulingami ko sangana na biso ko hésiter te yaka numéro na biso ya téléphone okomona kozwa biso na nzela na singa to pe na téléphone na plus 243 81 87 39 307 p 97 06 42 177 et numéro à Souka 89 94 76 842. Vous avez sur WhatsApp, topé un appel normal. Tozali lisangé zaliwana na Lemba sous région. On a centre culturel ya Lemba. O ezalaka kala. Alliance franco-congolaise. Tozaliwana na grande salle ya centre culturel ya Lemba. Nde tosanganaka chaque mercredi, vendredi 18h 17h à 19h. Et puis dimanche, nous avons 16h à 18h30. Yango, ici, au tabiso, olingi to développer to kenamulai, ozana bakaba situation ya kaka, ya makasi, pe ya kokoso, yaka, to kobondela, nzambe azali ko sala, telelo, nzambe azo sala, nzambe ako salela yo, yaka epa na moto te, mais yaka nde pa na nzambe, okomona nzambe ako salela yo. Yo yaka na likanisi lokola mwana mwasi o bande ko tanga makila pendant 12 ans tant azali ko kenda akena likanisi te soki na simbi ata elamba na kolo nde na kobika tant asimbaki azwaki lobiko tant asimbaki makila esilaki ko tanga e pona nini ayabaki na kozwa déjà na likanisi disposition wana azaki na ngona motema na e kaka tango adongwe azolo bate soki na kei na simbi elamba nde na kozwa lobiko bongonde singeli biso toyaka epai na nkolo na mikumba na biso po ya lobaki boya epai na ngai bino nyonso bolembi na mikumba ndela kopesa bino bopemi na solo ezali kati na nkolo tikate nzambe apemisa yo tikate nzambe apemisa yo na ba charge pe mikumba nyonso zali nango na ba problème nyonso zali nango ozwa bopemi au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Nzamba pambola yo. Je vous aime dans la vérité. Tukutani mbala na sima.